Merci, bien amis dans le Seigneur. To pesibino le susu mbote le susu katikati o mabota babino. Tika ete kola biso aleka na koyeba ko pambola bino. Bisika banso oyo bo kutami pona koyeba ko landa bongo journal chrétien biso ya mkola lelo. Tika ete kolo aleka bongo na koyeba ko pambola moko na moko katikati o mabota wa bino. Bongo to lisu boso na bino na poko na lelo pona koyeba ko pesa na bino mbote lisusu mbote koleka katikati o mabota wa bino esika wapi ezobe bino tika ete loboko na nkolo eleka na koyeba ko pambola bino banso bayebozali kolanda biso na bitano bike na bino bayebola kolanda biso na engunduka bongo na nzela na radio télévision Congo mo Kristo tika ete nkolo na biso aleka bongo na koyeba ko pambola moko na moko. Bongo to lisu boso na bino pona koyeba ko pesa na bino matondo lisusu pona maimaso o bozali kosala katikati onzamba zali kosala katikati o mabota wa biso. Bongo bolimbisi tokoleka na koyeba kokanga un peu musique. Bien-aimés dans le Seigneur, je vous salue toujours au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Et je tiens beaucoup à vous remercier pour la confiance que vous avez donnée encore dans notre chaîne de radio-télévision Congo Christo. Nous sommes venus encore dans vos maisons juste pour vous dire encore un grand merci dans toutes choses que vous êtes tentés de faire ou de prier, à nous soutenir dans vos prières. Voilà, ndeko balingami na kolo. Lelo to ikopesa na bino basango nini oto ikopesa na bino mkolo lelo ezalaki bongo basango lié oyo to ozali na yango katikati na communauté na biso ba Kristo. Car nous savons très bien que notre chaîne radio-télévision Congo Christo, c'est une chaîne chrétienne. Ici, nous donnons seulement des informations chrétiennes, pas de polémique 100% chrétien, car Bonzambe et Zaliko Futa, Lola et Zaliko Futa. Et pour cela, nous sommes là encore, cet après-midi, juste pour relancer encore, pour la koyeba ko pesa mino basango o ezali wapi basango o ezali ba headlights o ezali ko ba katikati na communauté. Concernant notre frère Daniel Simil, notre frère Daniel Simil, il est toujours dans mon coq, la communauté congolaise qui est dirigée par les révérends pasteurs Remba Osengo, Bazali Koeba, mobilisé Bisobanso Koeba, Bongo, les Kana Koeba, Kotia Oezali, cotisation na Biso. Et vous avez malheureusement Mingi Soki, Tolekina Bandeko, Bazali Koeba, Kongola Musolo, pour Koeba, Pesa Oya Biso, contribution, Bongo, Kola Biso. Akoleka na koyeba ko pambola biso bongo na mai toujours o etali basango ya ndeko na biso Daniel to ikolo bana biso ete concert moko ya monene ezali ko salema na basali dankolo to pe lisusu na ba yeng ba lang nzembo nyonso oyo ba yemaka bongo mi nkunga nkolo bongo bazali koyeba ko bongisa o ezali bongo concert monene o ezali bongo le 13 mai 2018 na église ya pasteur Alidor bongo to senga baniko banso soki beaucoup vraiment koyeba comme moni sali susu katikati na sika pona koyeba ko soutenir fundraising o ezeko salama na ndeko pona ndeko na biso Daniel bongo toujours na mai matali ndeko na biso Daniel ba utiko signaler biso ndeko Daniel yepe akozala wana na mokolo wana juste pona koyeba ko supporter bandeko o bakoya ko soutenir fundraising oyo bongo to sengi na bino boleka na koyeba ko panza sango pa bandeko banso pona koyeba bongo koleka na koyeba ko contribuer na matali fundraising ya ndeko Daniel bongo to lisusu na basango lisusu o etali bongo assemblée générale ya CCI nenge to ebi CCI ezali bongo communauté congolaise digabandi ye azali ko bengisa na bandeko banso oyo bongo communiqué au les alliés vraiment concernant pour la bango balika bongo na koyeba ko nonisa na hôtel Maldrom au Yatala juste à côté de Square kuna bongo milolo so ke ba kolika kotika na Oesika le 27 mai bongo date erotiko changer et comme le 27 mai kuna katika na Sika oyo na hôtel Maldrom na Tala pour koyeba ko joba précision mingi to ko contacter les révérends pasteurs Remba Osengo yende o azali président intermédiaire ya CCI akoleka na koyeba ko pesa vraiment ba information manso pour koyeba le lenge nini bango ba zali bongo ko bongisa bongo to ko continuer toujours ko beta sete na ba de ko banso ba Kristo katikati na mboka na Irlande soki to ko yeba ko soutenir ndeko na biso ser bibish bondo o wapi
asila iko produire œuvre de l'esprit naye na album Olwapi babengi na titre ya Motema. Bon soki to koki vraiment koyeba ko se soutenir to boki ko contacter encore biso katikati na Congo radio télévision Congo Christo to koyeba ko pesa mino ba kopi wapi oyo bozali na yango posa. Bongo to na basango mosusu to ko pesa bino bandeko ba linga mikati na nkolo basango wapi to ko pesa bino mosusu mikolo mi ba ikoleka to yebisa ko pesa bino ke ba produit na biso ya ba box na biso ya Orao pour koyeba ko joa bongo ko se connecter na chaîne na biso ya Congo télévision radio télévision Congo Christo soki ozali na box oyo yango ezali kotekama na mongo moke seulement nde okoki kozwa biso à travers box oyo ya koyeba kotala biso 24 sur 24 heures. Bongo tokoyebisa na biso ke chaîne na biso radio télévision Congo Christo ezali suivi partout dans le monde. Et puis tozali bongo na canal oyo avec BNC na niveau ya Kinshasa aussi tozali suivi. Tozali bongo suivi encore na YouTube direct live peut aller sur na Facebook. Pourquoi pas beaucoup de se brancher encore na www.congomochrist.org kuna beaucoup de site ko mon biso na manso o ezali koleka katikati na Congo mo Christo. Bongo bien aimé dans le Seigneur to ko ebisa la biso lisusu soki bozali na basango ya koyeba ko pesa la biso pour koyeba ko mettre en boucle ou ko betela ngo sete bolo ki pe lisusu ko benga biso na 00353 87 60 13 229 kuna bokoyeba kozwa oya bino serviteur mpona koyeba kopesa bino basango toyoki na basango mosusu ya koyebisa na biso bandeko banso oyo basalelaka baproduit na biso ya maxi bien-être baproduit na biso ya maxi bien-être esili komela biso déjà awa bosala bongo na lomango mpona koyeba kozwa baproduit na bino ba maxi bien-être oyo ezali bongo na studio na biso ya radio télévision Congo Christo soki bozali na posa na yango boleka na lomango parce que tozali na bastock mingi te kala te ekoleka bongo na koyeba kosila bongo tozali kosenga na bino banso koyeba kobenga biso na 087 60 13 229 mpona koyeba kozwa bongo baproduit na bino ya maxi bien-être oyo ezali kosunga mpona bokongono bwa nzoto bongo tosengi lisusu na bandeko banso oyo bayoki information concernant baproduit na biso baleka bongo na koyeba kopanza basango oyo to kopanza information oyo na bandeko banso oyo basili kotala journal na biso ya mokolo na lelo te bongo tosengi lisusu bolimbisi mpona kona lobi ndenge journal na biso elekaki te po ete tozalaki vraiment na misala mingi yango tolekaki kopesa journal na biso oyo te topesaka na mokolo na lobi kasi bandeko banso balandaka biso na box na biso nao bakende bongo na page 89 nde bakoyeba kolanda chaîne na biso ya radio télévision Congo mo Christo nde bakoyeba kolanda biso 24 heures sur 24 heures. Bongo bien aimé dans le Seigneur to pesi mino lisusu mbote lisusu mpona maimanso oyo ezali koleka katikati na mboka oyo tovandi na mboka na Irlande toyebi malamu katikati na mboka oyo bazali koorganize bongo référendum irlandais oyo ezali bongo référendum irlandais ya 2018 bongo bazali kocontinue kosala récemment soki ozali na posa ya kovote kozala malamu mingi ya tenge mokristo okende bongo koyeba kosenregistre bongo na mairie na yo to mpe na council na yo to mpe na mbila kokozwa formulaire bongo baformulaire ezali kosila ko récemment na date ya le 8 bongo le 27 biso nyonso le 25 biso nyonso kokende bongo na moponami mpona koyeba kopona oui ou bien non kasi bakristo esengeli na biso to ekala bongo koyeba kocontrecale loi oyo kovote vraiment na non mpona ete biso toyali bakristo tokoki koboma te nango wana ezalaki information oyo ezalaki bongo mayematali référendum bongo mayematali référendum tolekaki kosala na bongo baémission mingi na émission na biso oyo babengi tolobela yango na bonzambe katikati na chaîne na biso radio télévision Congo mo Christo oyo wapi tosalaki na bapaster mingi tika nkolo aleka na koyeba kopambola bango oyo bapesaki disponibilité na bango ya temps mpona koyeba koyanola to mpe komanola maloba na nzela ya telefone mpona mituna oyo manso ezali koyela bango mpona koyeba kosilisa oyo manso bongo toleki lisusu na basango mosusu toyebi pefi ezali bongo lingomba ya basali na nkolo banso oyo basangani katikati na mboka oyo bango bazali koorganize lisusu milulu ya mabondeli to ya kokila ya minene ezali koya katikati na mboka oyo na mokolo na le 7 kino le 11 bongo yango ekoyeba kozala bongo kuna na lingomba ya paster Alidor bongo mpona koyeba kozala plus ample information tosengela bino soki bokocontacte encore le président pasteur oyo ya pefi bongo le pasteur Luki Yvon yende akoki kopesa biso encore ba plus d'information
oyo tanango posa pona mai oyo ekoleka katikati na mikolo oyo bongo kuna bazali kobondela pona mikakatano manso oyo esila kozwa biso katikati na mboka na Irlande na mubu oyo ya 2017 yango basengela biso manso koleka kuna koyeba tobondela elongo pe intercession na intercession nyonso koyeba kosangana katikati na esika oyo pona koyeba kobondela elongo pona oyo ezali moni satana ekoka lisusu kozala elongo na biso te nango topesi na bino mbote na banyonso oyo bazali kolanda biso journal na biso radio télévision Congo Christo journal chrétien oyo bapesali kopesa na biso basango wapi oyo ezali basango wa bakristo topesi mbote bandeko manso oyo bazali connecté bazali kolanda biso tosengela bino bolekala koyeba kopartage vraiment journal na biso esika nyonso oyo ekutami bino pourquoi pas topesi mbote na ndeko mishumika to mpe na ndeko latos moko to elisa mote oyo bazali kolanda biso esika wapi ekutami bango mpe na ndeko na biso emen sole oyo azali kolanda biso na mboka na Blanchetown bongo to l'église na basango waso oyo ekopesa na bino toyebi na mubu elekaki toyeba kobungisa bongo ndeko na biso oyo tobengi na kombo ya Eric Sulambi ndeko na biso na kombo ya Eric Sulambi to utaki wapi kobungisa ndeko oyo bongo topesa na bino mbote mpe topesa na bino matondo na babanso oyo balekaki na koyeba kosoutenir libota oyo mpe na communauté lolenge bosila koyeba kopesa na biso charge mpona koyeba kosorganize solo oyo manso lolenge nini esila koyeba kolekana bongo lelo ezali mokolo na suka oyo biso bandeko toyaki na compte rendu ya koyeba kopesa na bino compte rendu final mpona koyeba kosukisa masolo oyo mpona toleka na koyeba kolobela yango lisusu te yango toye mpona toyeba kopesa na bino lisusu bainformation concernant oyo wapi elekaki na liwa ya ndeko na biso oyo Eric Sulambi bongo yango tokomiso liboso na bino tolingi kopesa na biso bacompte rendu tolingi kopesa na bino lelo bongo nzambe asungaki tosilaki bongo koyeba kosilisa information nyonso oyo etalaki bongo Pierre Tombal tokozonga moke nsima ya koyeba kolimbola po ngai nazalaki bongo moko ya bandeko oyo bazalaki bongo na parti ya organisation ya mai oyo esili kozala na mosolo bongo toyebi mokongolaki mosolo oyo manso bino bosilaki kopesa katikati na mai oyo basilaki kokwela biso tomipesaki na bino bakonte na manso oyo esilaki koleka kuna na esika wapi na sale esika tokutanaki na bino mokolo ya suka mpe tomotikaki mbongo nyonso kuna esika wapi oyo ekutamaki biso banso ntango topesaki konte landi na biso final mongo topesaki bino matondo tomelesi lolenge nini oyo bino bolekaki koyeba kocontribue mosolo manso bongo na bongo ntango banganga nzambe to bapaster banso ntango basanganaki na mosolo oyo batikalaki na yango bongo bango basilaki koyeba komisa bwanya mingi oyo babimisaki mpona koyeba kopartage mosolo oyo bongo ngai mission na ngai esilaki kosuka na mokolo wana ntango nazwaki mosolo oyo natilaki kotika pa ya bandeko banso oyo bazalaki wana lokola banganga nzambe to bapaster banso oyo ya mboka oyo basila koyeba komisa bwanya lolenge nini oyo bakokaki kosala partage ya mosolo oyo ya ndeko na biso bongo tomiyebi ke mosolo oyo esilaki kokoma na niveau ya 20,050 lolenge nini bayebaki kopartage mosolo oyo apres avant kolongola badepense oyo balongolaki ya 7,000 et quelque par rapport à 13,000 oyo tosilaki kotikala nango na mokolo wana ntango tokabwanaki esika wapi oyo ezalaki biso katikati na esika oyo tokabwanaki na mokolo na suka mpona koyeba kopesa compte rendu finale bongo ntango mopesaki bongo compte rendu final biso wana attaque organisateur nalongwaki esika wana nazongaki ondako wa ngai mpona koyeba kozwa ta ya kopema parce que nasalaki bongo mosala mingi natikaki bandeko mosusu mpe baleka na koyeba kosala mosala bongo kozonga ya ngai ondako ntango nazongaki na mokolo oyo elandaki bandeko bayaki kobenga ngai lisusu mpona koyeba kobakisela ngai mikumba lokola tozali bandeko oyo bazali toujours koservir communauté ntango mazali kokoya na limemi ya to na mopikilikiti banso to mpe na limemi ya to na bosolo manso yango esengelaki na biso lisusu komeka kotia loboko ntango banganga nzambe balekaki bongo na koyeba kosenga vraiment lisungi bongo lisungi oyo bali kosenga lisusu epai na ngai ezalaki lokola deuxième lisungi wana ezalaki nini bongo bandeko bayaki lisusu epai na ngai kosenga lisungi ke komokende elongo na paster Jean-Pierre to mpe na paster oki mokwanzo kokende kuna na ndako ya mwasi ya mowei mpona kokende kotika mosolo mpo ntango bango bakendaki kuna mwasi ya mowei aboyaki kozwa mosolo nde bayaki komona ngai esika nazalaki mpo bamipesa ngai bongo mosolo oyo ezalaki 2500 euro na mbongo batikalaki nango mpona kende kotika na ndako ya mwasi ya mowei
bongo memba kingai elongo na mosala na nkolo pasteur Jean-Pierre Mbwizani ndete mokendaki kuna ko na dimanche wana kotika mosolo kosolola pe libondeli elekaki mwasi ya mowei alekaki na koyeba kondima mosolo oyo mpona koyeba kozwa mosolo oyo mwasi ya mowei alekaki kozwa bongo mosolo oyo 2500 € oyo topesaki ye na maboko bongo ntango tolongwaki wana batikaki ngai kimia te bayaki lisusu kosala ngai service mosusu soki nakoki kozwa responsabilité yango ya 5300 ya kokende na yango kotika epai ya mama ya mowei oyo akutamaki bongo na mboka na Angola bongo nasalaki manso oyo tokoki kosala mpona koyeba komema mosolo oyo lisusu kino ti na ndako ya mama ya mowei na tosalaki bongo démarche oyo elongo na bandeko mosusu nde tokendaki na mosolo oyo kino ti na ndako ya mama ya mowei par rapport ya bainformation oyo ya bandeko oyo toyaki na bango ndenge nini bamemaki mosolo oyo ti kuna mpona koyeba kopesa epai ya mama ya mowei bongo bilili maso ezali tomekaki kobongisa bilili maso mpona koyeba kolakisa lolenge nini mama ya mowei alekaki bongo kozwa encore 5300 oyo bandeko ebaki kokangisa mpona kopesa na mama ya mowei bongo na koyeba koleka kokota na bilili soki nakoki komona baimage oyo juste mpona koyeba kolakisa na bino lisusu lolenge nini mama ya mowei alekaki bongo koyeba kozwa mosolo molimbisi toyebi teknike ezali na mwa makambo mingi kasi nakoyeba kobunda soki nakokoma kozwa vraiment image oyo ndenge nini mama ya mowei alekaki kozwa mosolo na ye nakanisi nakoyeba kobongisa yango mpe nakoyeba kotia image oyo lisusu bongo mama ya mowei azwaki bongo mosolo na ye 5300 € oyo wapi tolekaki na koyeba kopesa na ye nsima ya kozwa mosolo wana bandeko basukisaki wana te basengaki lisusu aide mosusu na nzela ya ndeko na biso dioyo oyo bapesaki ye bongo 3500 € oyo ezalaki ya suka mpona asa charge na mayematali Pierre Tombal bongo ndeko oyo alekaki na koyeba kokontakte ngai na nkomelandaki mpona yeba kosunga ye na mayematali Pierre Tombal ya ndeko na biso Eric Sulambi bongo na wana tokendaki bongo inde ti kuna esika wapi tokendaki kopona Pierre Tombal mpona koyeba kosala badémarche oyo ya ndeko na biso bongo Pierre Tombal oyo toponaki nakanisi foto yango ezalaki oyo toponi Pierre Tombal oyo ntango toponi Pierre Tombal oyo ngai elongo ngai moko na ndeko dioyo alors ntango toponi Pierre Tombal oyo ya kozonga moke nsima ntango tozali kosala makambo oyo avant ya kokoma na decompte final oyo tosalaki mokolo oyo ngai nakenda kofuta mbongo na pompe funèbre ezalaki ngai nakenda kofuta mbongo na totalité na biso basengaki biso ya 5230 et quelque mpona pompe funèbre oyo ezali na Blanchiston village bongo ntango nakomaki kuna mpona koyeba kofuta mosolo oyo ezalaki oblige fallait nabenga baresponsable ya bacommunauté na moko ya responsable ya famille oyo ya kote ya mwasi bongo biso banso toyebi ke ndeko na biso ves effet to papas effet azali bongo mobali ya mama leki ya ndeko Irene oyo azali mwasi ya Sulambi bongo nayebaki nakoyeba kocontacte ye mpe nakoyeba kocontacte lisusu président ya communauté comme témoin bongo ntango nakomaki na pompe funèbre napesaki makanisi nafuta mbongo nyonso na totalité na yango ya 5230 bango basala koyebisa ngai kofuta mbongo manso te longola 2000 la social futa bango seulement le reste ya mbongo bongo social ntango kofuta 2000 bongo nde tokoleka na koyeba kozwa balance wana batinda yango na social yango naye kotiba bino encore resi wapi oyo nakendaki kofuta mbongo na mokolo wana na pompe funèbre oyo voilà tofutaki 3230 $. 3230 $ oyo moto afutaki yango ezalaki ngai omoni kombo na ngai wana monsieur Alphonse oyo azali bongo molobeli na bino katikati na télévision Congo Mokristo bongo ntango nafuti resi oyo ya 3230 € au lieu de 5230 € totalité manso ya pompe funèbre etikalaki bongo nyongo ya 2000 €.
nyongo 2000 oyo etikalaki ezalaki bongo nyongo oyo salongo fale apesa mosolo oyo bongo ekokisa totalité lokola salongo amitindilaki facture nanu te nde tofutaki bango le reste oyo bapesi nga resi oyo ntango nazwaki resi oyo nasaki kopi napesi moko epai ya papa na biso zefe oyo azali bongo représentant ya famille kote ya mwasi napesi ye resi oyo mpona ayeba kogarde resi oyo bongo nazongi mena na 3500 oyo bapesaki mpa ndeko na biso diyoyo bapesi mongo oyo mpa ndeko diyoyo alobi ndeko na ngai sunga ngai nga nakokosala bademarsio nga moko te bongo nazwaki motuka na ngai nalongwe na ndako na ngai nakei ti na ndako ya diyoyo nazwi ye bongo tokei ti na cimetière ya Glasnevin esika wapi tokendaki kopona Pierre Tombal bongo ntango tokomi kuna na esika oyo toponaki Pierre Tombal na 3500 oyo bapesaki biso nafuti kuna mbongo tofuti mbongo oyo tofutaki kuna resi yango oyo tofutaki 3296 c'est 3500 3295 c'est 3500 oyo ya Pierre Tombal basilaki kopesa na maboko ya diyoyo donc je dis bien mbongo wana babondelaki parce que moto alingai kozwa mbongo wana te bato mingi toyala na communauté na biso balingaka kokima mingi responsabilité ya makambo etali mbongo bongo ndeko na biso diyoyo azwaki mosolo wana akontakte ngai nde nakendaki kozwa ye tokei kofuta mbongo oyo toyali komona awa esika oyo tofutaki mbongo oyo na esika babengi na Glasnevin tokolakisa bino esika basalaka ba Pierre Tombal voilà tofuti mosolo oyo tofuti yango kuna 3296 soki tokoki komona malamu 3296 soki tokoki komona yango malamu bongo tofuti mosolo oyo sur 3500 oyo bapesaki biso ya tombo donc etikali lokola 204 euros ntango tofuti mosolo oyo mpona Pierre Tombal totikali lokola na 204 euros bongo ntango tofuti mosolo oyo na 204 euros totikalaki nango bandeko oyo balobi na biso mpona batia Pierre Tombal ekosenga na biso 12 semaines mpona baya kotia Pierre Tombal kasi basengi na biso tokende kuna soki tokoki kokende kuna mpo tobongisa mabele kita na se bongo moko bango baya kotia ba Pierre Tombal na nsima to na dale mpona efacilité bango tâche bongo makanisi ezalaki na ndeko na biso diyoyo na 204 euros etikalaki alongolaki 64 euros mpona koyeba kosonga mabaya mpona benga bandeko na biso batoni oyo wapi avandi na lukani aye kotia mabaya mpona mabele eyeba kokita bongo le reste ya 3500 etikalaki mobele 140 euros 140 euros wana kino na boloba sikoyo ezali bongo na maboko ya ndeko na biso diyoyo bongo tokobenga osi diyoyo akoyeba kotémoigner bongo ntango toye kozela 12 semaines wana ekoka mpona baya kotia Pierre Tombal to baya kopose Pierre Tombal oyebi ngai nazali moto oyo natambolaka mobembo mwa mingi esalaki te ngai na voyage wapi na mboka na Leo to mpe na mboka na Kinshasa ntango na voyage na mboka na Kinshasa kuna esika wapi nakendaki na mboka na Kinshasa bongo kuna na bozongi na ngai ntango nazongi awa naye kozwa coup de fil epai ya ndeko na biso zefe ke voilà awa makambo mazali boye chèque salongo afuti nanu chèque te parce que kombo na yo nde mutu ezalaki na resi wapi na resi oyo nafutelaki mbongo na pompe funèbre oyo nauti kolakisa bino awa na resi oyo lokola kombo na nga mutu ezalaki na resi oyo moyeba salongo apesa mbongo mosusu 2000 wana eza te parce que ngai nasalaka naza travailleur donc ezalaki oblige ndeko papa zefe fale akende na social ye nde akende kosala formulaire mosusu mpona bapesa 2000 oyo mpona mbongo oyo ekoka bongo bayeba kotika makambo oyo manso esalama na malamu bongo na ntango oyo nasalaki maimanso nakoki kosala kozonga epai ya bandeko na biso oyo ya pompe funèbre juste mpona kobondela bango baleka bongo na koyeba kolongola kombo oyo ya ngai mpo batia kombo ya papa na biso zefe
wana tozali toujours en collaboration na ndeko Zefé bongo ba démarche bandaki bandeko wana balongwa na ville j'emblache ça bakoma na ville to bandaki ba démarche ngai na bandaki ba démarche ko sona bandeko wana baboyaki ko changer kombo wana parce que balobi comptabilité na bango déjà c'est elekana ba ko changer kombo te na insistance toujours bayaki ko changer kombo wana ne bayaki ko tinda mukanda wana na pesa ki adresse ya ndeko na biso papa Zefé batindi mukanda wana ke iti pona ndako na ye pona ye azwa lete wana ke nango na social bon mukanda wana ke ndaki tina social na yebisie faut bazela 3 à 4 semaines tozali toujours en contact le lengeni social a yebisie to bi ok eza malamu tozela contact bongo soki bapesi chèque bato presque tofutai monga Pierre Tombal bango bakoleka bongo na koyeba kocontacte biso mokolo nini oyo bakoyeba kotia Pierre Tombal tovandi tozali kozela ntango tozali kozela ezwi mwa ngonga bato Pierre Tombal balisi kobenga ngai lokola ngai nakenda kofuta mbongo na ndeko liyo balobi na ngai biso tozali kolinga totia Pierre Tombal tosamaka maso tozali kozela chèque tozali kozwa te bongo toyebaki kozela mikolo ekelekaki nsima baya kozwa chèque babengi no tozwi chèque yango mena sikoyo toyingi kokende kopose Pierre Tombal kasi eloko ezali kobloke biso ezali bongo permission ya kanti council bon ezali obligé fo bosala lettre ya kanti council po bayeba kopesa biso autorisation lolenge nini tokoyeba kotia nini kopose Pierre Tombal bongo nakoyeba boye ngai nasalaki mokanda na kanti council mpe nakomaki kobenga mwasi moko na kombo esindia kuna na kanti council lolenge bango bayeba kopesa ngai numero kobenga kino baye koyebisa ngai mpona koyeba kozwa permission ezosenga na biso fo kofuta mosolo nga nabakisi mosolo yango boni bongo nayebisaki bango ke mosolo eza problème te soki ezali 200 € to 250 nini boye ngai nazwi garant nazwaki carte crédit na ngai napesi na bango bazwa mbongo soki bazali na posa mbongo mpo bafungola nzela oyo bakende kotia Pierre Tombal oyo bapesa biso date bongo navandaki bongo te nalekaki toujours koyebisa information oyo na ndeko na biso Zefé ndeko asili kotinda ngai message na telefone na ye ok ndeko malamu mingi soki bazwi mbongo leka toujours nakoyeba kobongo baresi oyo ezali information wapi oyo ndeko na biso papa Zefé alekaki na koyeba kotindela ngai yango oyo batiaka kombo na ngai nakokende kine nakozala te merci naza deja libanda oyo message nini ngai natindelaki ye ntango koyebisa ye ke mosolo oyo liboso batiaki na kombo na ngai me nakozala te nakokende kine ntango nakozonga nde basala masolo oyo nde ntango nazongaki nasili kokoma yaoyo baza na badocument nyonso balobi paiement dans 4 semaines donc chèque ntango ekotaki bongo ntango na explike ndeko nalobi matondo to merci après wana ndeko aye koyebisa ngai garde baresi na garde baresi voilà conversation oyo esalamaki na ndeko yango oyo awa badocument nyonso ekotaki mpa na bango soki nafuti mosolo to bazwi mbongo na carte na ngai na garde baresi pourquoi nini napesi carte na ngai parce que mbongo oyo totikalaki nango ezalaki moke koyakoka te mpona koyeba kopesa droit oyo ya kanti cancel bon 440 etikalaki na biso na 3500 ya Pierre Tombal ezali toujours na maboko ya ndeko diyoyo bongo esalaki ete tozela lolenge nini makambo ekoyeba kokendela alors na ntango wana tozali kozela en même moment ntango tozali kozela wana ekomaki na mokolo ya vendredi le 27 navandaki bata ya Pierre Tombal baye kobenga ngai no tozwi na permission te na kanti council mais tozali na mosala moko toyei kokende kosala na cimetière ya blanchisseur ya Moldad en même temps tokoyeba kocontacte encore council soki bakoki kopesa biso permission wana na mokolo lelo peut-être so bapesi biso tokoki mpe kosala yango ngai nayebi na bango matondo eza mabe te mais boconfirme bongo lokola ezalaki information très important nabengaki aussi ndeko papa Zefé napesi information nayebisi ye papa Zefé tala bato balobi na nga boye bayebisi nga te exactement soki bakotia nini mais balobi kasi azali kobloke bango toujours bazosala batour mingi kuna mais soki bazwi nini oyo bakopose yango bakozala na shwa te nabengi ndeko papa Zefé nabengi mpe na ndeko di oyo po ye nde tosalaki na ye bacourse oyo ya Pierre Tombal bongo elekaki mokolo na vendredi le 27 nakotia calendrier po tomona vendredi yango ezalaki le 27 pourquoi na projet date oyo le 27 na projet date oyo le 27
pour na komona na message oyo na tindaki pa ya ndeko je fais date oyo ezalaki même date yango awa le 27 avril na 15h30 tant wapi nga bengaki papa je fais que tala bato balobi boye abi na soki la prendre mbongo so futi mbongo les cas on va regarder ba récit donc mutu a commis garder ba récit please ezali téléphone ya ndeko na biso ndeko je fais yene ta commis garder ba récit voilà comme ezali na likolo wana na téléphone numéro de téléphone wana ezana ezali ya papa je fais abina nga garder ba récit ngana bina éviter so ko tshebe balobi peut-être baza sirité soki bazui permission ya council ne ba ko poser Pierre Tombal oyo mais affirmation confirmation ezalaki te bongo toleki toleko koma mokolo na samedi babengi babina ngai ndeko Alphonse tozalaki na choix te ntango tokomi kuna tokuti permission topose Pierre Tombal bokende kotala Pierre Tombal na bino donc bapose Pierre Tombal oyo sans même mutu azala wana sans bapesa avertissement ya mutu moko ke tokosala mokolo boye parce que bamekaki malebele mais na mai oyo bino bopesaki na biso toyeba kosala l'essentiel ezali nini l'essentiel ezali badémarche esalami Pierre Tombal bazali kotia Pierre Tombal ata batia yango mutu moko azalaki kuna te mutu moko ayebaki te mokoni bazali kotia alors soki mutu azali na doute ya kolinga kozwa formation oyo numéro ya bato ya Pierre Tombal ezali likolo ya resi awa bokoki kokope yango ezali wana numéro wana yango wana bokoki kozwa bobenga na bango boyeba nani oyo azalaki wana ntango bakendeki kopose Pierre Tombal oyo ezalaki ninga azalaki wana nini oyo azalaki wana ni mutu ayebaki ere bapozaki Pierre Tombal wana parce que kansile akomaki kobinisa bato oyo mingi yango bato oyo balobaki mpona kotable lisusu te baza oblige fo batia Pierre Tombal oyo bongo kona lundi nakende kuna koregle différence ya mbongo na bango par rapport à carte nanga bazwaki nayebi te soki bazwaki mosolo ou nani bazwi te nana na vérifie te mais mbongo oyo etikanga na Pierre Tombal ezali toujours pa ya ndeko na biso di yoyo donc tokobenga mena di yoyo ayeba koprécise lolenge nini oyo makambo oyo ezali to mbongo boni oyo aza nango mpona koyeba kopesa éclaircissement na kati na communauté na kati na communauté ezali na bandeko oyo bazali sérieux ntango bapesi bango ba responsabilité oyo babandaka makambo ebandeli kino na suka donc toali baparent toali bato bali ba responsable toali bato oyo bazali komani na baloba na nkolo bato bali kotambola na limeme na boyengebeli na bango na nzambe esengeli na biso tozala vraiment bakolo bongo tokolekana koyeba kobenga ndeko na biso di oyo apesa na biso information nini oyo ye akoki koyebisa na biso concernant mai oyo mazali koleka na rapport final ya ndeko na biso Eric Sulambi. Bongo téléphone na ye ezali occupé tokoyeba komekana koyeba korapele lisusu téléphone na ye ezali toujours occupé tokoyeba korapele lisusu de temps à autre mpona koyeba kozwa béclaircissement katikati na mai oyo ezali bongo rapport final ya ndeko na biso Eric Sulambi bongo na koyeba kosukisa boye na mai manso oyo ezali koleka katikati na communauté na mai manso oyo esi koleka katikati na organisation oyo ya ndeko na biso oyo esili kotika biso totika molimo ya ndeko na biso epema na kimia tosengi bino lisusu matondo na mai oyo osili kopesa na biso na basali na nzambe tosengi na bino matondo lisusu na soutien na bino moral spirituel oyo bosili komema na biso pe tomipesi merci na biso moko baoyo wapi totikaki misala na biso mpona koyeba kosala oyo manso tosilaki kosala na mai oyo manso esilaki koleka donc voilà soki ndeko azali na mituna telefone na biso ezali ouvert tozotika 10 minutes ndeko azali na mituna aleka kobenga biso na 087 60 13 229 nazali wana mpona koyeba korépondre mituna na bino mpe lisusu soki ndeko azali na posa ya bakopi banso wuta ndenge matanga ebandaki akoki kobenga na biso tokopesa na ye bakopi banso mpona biso toali bandeko ya kimia oyo totambolaka na kimia bongo reste ya mbongo oyo etikalaki na 3500 bopesaki na biso mpona Pierre Tombal mbongo wana ezali pa ndeko na biso di yoyo bongo tozalaki na posa ya kobengisa bandeko banso koyeba kosangana un jour mpona koyeba
mais quand on se prend moi Gilles Kolo pour la visiter Pierre Tombal mais le lenge makameze ko kendela to ko ba ko zong sa musolo oyo pa bandeko ba pesa biso musolo oyo pour ba ba le lenge ba ko iko sala yango bongo na pesi bino botondi vraiment kolo ale kalo ko ba ko zala bino bongo Pierre Tombal na ko biso yango oyo ezali oyo echamaki bongo oyo to sala ko futa 3296 bongo resi oyo yango to sala ko futa 3230, il y a totalité, il y a 5230 euros au bassin de la pompe funèbre, plus 2000, il y a social, il y a une salaire qui totalité. Bon, on sur le récit, awa, récit, récit, wapi, to futeli, mon nyonso, il y a Pierre, Tombal, Kuna, na, Moka, na, Pingla, Siska, bassin qui Pierre Tombali, il y a 3296, c'est 3500 euros à Pesek Bisso pour la Soma Pierre Tombal pour la Nicolas Eric Sulambi. Voilà, Oyo Tokoy Goyeb Sarabino, Yangoyo, Namay Matali, Oyo Wapi, et les Kaki, na Matanga, et Nicolas Eric Sulambi, na rapport final. Bon, on est sur les bossons avec moi, Oyo, et les allez récits Oyo de Foutagina, en final, la Blanchestone, la totalité à 5230, mais pour la foutu 3230, na comment on a un foot à récits Oyo, pour la 2000, il fallait où dans social. Bon, 2000 on a tant la social et zogoyate on a zagi na voyage et 50 na biso tozela kino na ozonga pour la kengo changer combo et comme la combo papa j'ai fait ajoa pour la code sa formulaire mususu formulaire monsieur kota pour la ligne pour la koyeba ko ça l'information pour la social et la kosinda chaque il y a 2000 on a pour que ça mon union sur ma commençon et c'est là voilà les informations na koyeba ko pesa na bino na rapport final il y a ma commençon ko pesa na biso on a la posé formation avec la koyeba ko benga na biso to koyeba ko pesa yeba papier banso parce que biso to bande ko to ali très organisé to bombaka ba chiffre banso to bombaka bini nyonso pe oyo nyonso na posa ya rejoindre liste ya bino banso mo sele ko continuer na matanga oyo to zali wana pour na koyeba ko pesa bino ba copie na tango nyonso oyo zali na mo posa bongo to koyeba ko le kabongo ko benga ne ko na biso dire encore pour na koyeba ko confirmer to ko 600 information oyo manso wapi na mai oyo manso sere ko le ka pour na tosi la kozana bo tosi katikati na communauté ndeko na biso téléphone ezali toujours occupé na éviter pour na nini téléphone ezali toujours occupé mais to koyeba ko lekisa moi tangu pour na koyeba ko zonga lisusu na sujet oyo kino ye akoleka bongo na koyeba ko joa téléphone pour la précision ya makal manso oyo esila koleka. Voilà l'information basse to ko pesa na bino na mkola lelo pour na koyeba ko KTP ba rimer qui va poser Pierre Tombal batu mususu bazalaki wana to batu mususu bayeba kite moto azalaki mokolo o bayeba ko poser Pierre Tombal azalité ngande oyo nazalaki ba démarche manso ya koyeba ko kende up and down ko futa mongo oyo tout ça avec ba récit on azako la sabino awa na mosolo oyo bosole ko pesa na biso. Voilà mon oyo futamaki yango oyo nyonso futamaki na bandeko na biso oyo bazali bongo na mboka na Finglas kuna numéro de téléphone na bango ezali pe wana soki bokoyi kozwa yango bobenga na bango pour na koyeba kozwa d'information baso bongo na maso oyo le reste mongo oyo tikalaki na 3500 ezali bobele 140 euros. ezalaki 204 mais 64 oyo soma mabaya mpona koyeba kobongisa lolenge bato baya kopose nini bongo le reste etikalaki 140 euros 140 euros wana ezali bongo na maboko ya ndeko na biso dure oyo tozali komeka toyeba kozwa na ligne tokomeka lisusu kobenga ye soki ye akoki kozwa telefone. ndeko azali toujours occupé mais tu koyeba toujours koyeba ko insister kino ndeko oyo akoleka bongo na koyeba kozwa telefone pour na koyeba ko meka epe ko mema éclaircissement pa ya bandeko banso oyo bazaki na posa bozwa rapport final na mosala oyo bapesaki biso bongo na mosala basele ko pesa na biso lokola tokomi na rapport final ko pesa na bino baresi oyo tofuteli mbongo tokokangisa yango tokopesa yango mena epai ya président ya comité ya SCI ya biso katikati na lingomba ya bakongole banso tokopesa baresi oyo epai na bango bayeba kotiaka barchive mpe le reste ya mosolo tokoyeba kozongisa na bango bongo bango bayeba lolenge nini bakoki koyeba kosangisa lisusu bato mpona koyeba kokende kovisite Pierre Tombal oyo bongo awa tozali lokola na mboka Kinshasa te mutu na mutu azali baresponsabilité na ye mutu na mutu azali na mingi ya kosala
mais oyo aussi le kopesa na biso lolenge makambo kendeki nango toyebaki contacter papa Zefé na information nyonso oyo nga bandaki kozwa mpo nayebi ye azali moko ya membre ya famille. À chaque fois nazwa information na bandaki kocontacter ye, voire même dernier vendredi ya le 27 oyo basilaki kobenga ngai mpo bapesa nga information oyo nalekaki aussi kocontacter ye. Voilà preuve à l'appui na date ya le 27 asilaki communiquer na ngai na message awa mpona koyebisa ngai garder ba récit prise tomoni awa ezali bongo le 27 avril na 15h30 etango wapi oyo nini ngai nalekaki koyeba kocontacte mpona koyeba kopesa ye information ya bandeko na biso oyo lolenge balobaki baza sûreté parce que bazwi nanu permission ya kansilité mpona koyeba kokende kopose Pierre Tombal. Bongo voilà oyo tokoki koyebisa na bino na mokolo ya lelo yango oyo ezalaki na rapport final ya makambo oyo nyonso elekaki na organisation ya ndeko na biso Eric Sulambi. Bongo mingi ya koloba ezali susu te mposa pene ezali fale kozwa ndeko na biso di oyo mpona ye aleka na koyeba koéclaircir nini oyo azali nango ya koéclaircir. Merci. Téléphone ezali toujours occupé tokoyeba toujours na koyeba koinsister kino tokoyeba kozwa ndeko oyo mpona ye aleka na koyeba koexplike na biso. Bongo na ntango moke etikali mpona koyeba kosala clause ya rapport final na biso oyo tozali vraiment koexhorte na bino bandeko oyo bozali na mituna ya kotuna concernant baresi tolakisi bino concernant lolenge nini maesilo kosila koleka bobenga tozali bongo na plateau tokoyeba korépondre bino na koyeba korépondre bino na mituna maso oyo banango mposa bongo information nakoya kopesa na bino banso yango wana. Papa Zefé azali moko ya représentant ya famille ya mwasi ya Kondo Eric. Bongo tango nyonso naye kosala badémarche rapport nyonso naye kopesa na ye ntango naye kosala badémarche mpona bachange kombo yanga batya kombo na ye mpa kende kocontinue masolo na social. Bongo nasolaki toujours na ye ntango social alobi ke azali kotinda lettre wana nasolaki toujours na ye ntango azwi lettre atindi kuna social ayebisi ye kosala 4 semaines tozalaki toujours na contact ntango basali démarche pe tozalaki toujours na contact. Bongo kote ya mama ya ndeko na biso Eric Sulambi mama wana mpe azali au courant ye mpe azali courant na maemanso oyo nyonso ezali kosalema azali courant tosoli na ye vendredi tosoli na ye samedi tosoli na ye dimanche tosoli na ye lundi mpona komonisa na ye voilà tala Pierre Tombal ya mwana na yo basili kotya un point barre. Donc voilà masolo oyo esili koleka na mayematali Eric Sulambi oyo ezalaki bongo rapport final ya masolo manso oyo elekaki na mokolo lelo. Voilà tozali kotika encore temps na bandeko oyo bazali na information ya kobenga bobenga mpona boyeba kozwa bongo compte rendu final nyonso mpona masolo oyo tolingi susu kolobela yango te. Telefone na ndeko na biso eza toujours occupé tokoyeba toujours na koinsiste telefone eza toujours occupé ya ndeko na biso di yoyo. Voilà mpona respect na biso oyo ezalaki kosenga na bino matondo tokoyebisa na bino merci na baemanso oyo bosilaki kosala mpe na responsabilité oyo bosilaki kopesa na biso. Voilà mosala oyo tokendaki nango kino na suka mpona koyeba kosilisa manso. Bongo dossier oyo rapport final oyo tosili kosala na mokolo na lelo toprésente yango na présente yango na radio télévision Congo Mokristo. Radio télévision Congo Mokristo ezali ya bana na nzambe oyo yaka kopanza bana nzambe kasi ezali engunduka oyo eya kopesaka barapport lolenge oyo te kasi lokola ezalaki mpona communauté bongo toyaki na posa napesa bino à la lumière des choses ya koyeba lolenge nini maemanso oyo esilaki kolekana na maematali makambo manso oyo bosilaki kopesa na biso responsabilité mpe natondi bino lisusu botondi na ndenge bomemaki contribution na bino manso na ndenge bomemaki bainformation to na ndenge bomemaki vraiment kosunga manso oyo bosilaki kosunga na basala na nzambe na bandeko banso ndenge boyebaki kosunga na confiance mopesa na biso. Voilà rapport final ya makambo etalaki funérailles ya ndeko na biso Eric Sulambi nde tozali kosala cause na yango na mokolo ya lelo. Donc cause oyo esalami tokolobelaka yango lisusu te makambo oyo lokola maleki na mokolo ya lelo boye tokolobelaka yango lisusu te oyo ezali na pose formation abenga na biso aglise email na ye tokoyeba kotinda ye baresi oyo banso. Voilà Pierre Tombal ndeko na biso yango wana référence nango ezali M7 soki moto azali na posa akende kuna akende komona M7 place wapi toyebi kotia ndeko na biso na derrière de mer na ye Pierre Tombal oyo. Bongo
récit oyo tofulaki mbongo récit wana yango wana oyo ezali na kombo na ngai tout ça nasi bokomona kombo na ngai likolo wana ngai nde nafutaki mbongo oyo ezali récit ya Pierre Tombal te oyo ezali récit ya pompe funèbre oyo tofutaki mbongo mpona différence ya 2000 ya social eya bongo récit ya Pierre Tombal eza bobele ngai nde naza na récit oyo ya Pierre Tombal yango oyo efutami bongo na montant ya 3296 yango oyo awa récit oyo efutami 3296 yango oyo bandeko na biso ya cimetière oyo basalaka Pierre Tombal oyo basalaki kozwa mosolo bongo le reste ya 3500 bopesaki na biso mpona masolo oyo 204 euro etikalaki 64 euro ekendaki mpona mabaya mpona koyeba kobongisa mosala banso 140 euro ezali bongo na maboko ya ndeko di oyo bakoyeba kozongisa pa bato oyo basili kopesa na biso responsabilité mpona koyeba kosisa masolo oyo bongo mpona kokonza makambo oyo tokoyeba kobenga lisudi oyo aleka bongo na koyeba komanyola lisusu. Olala ndeko na biso azali toujours occupé tokomeka toujours tozali na deuxième numéro na été bongo ye azali toujours occupé. bongo tokoyeba kotia loyembo leta toyali kozela ndeko ta mosusu akodekroche telefone na ye mpona koyeba kosisa dossier oyo. banguna na ngai nyonso balati confusion posala bango ezalaka nde ngai nalimwa bizoli na ngai ezalaka nde feti na bango batielaki ngai mitambo na nzela mponga na kweya lelo matie baluki arbitraza na ngambo na biso à nous la victoire amakita na bango bakomi confondu bakomi koboma na bango elonga ya biso fote na ngai te na bombama na Yesu likonzi ya makasi esimba bomoi na nga ava osimba nga bomananu ya Yesu saka bomiyeo nsima nde olongi ngai likolo ya kombo na nga bakisa kombo ya elomeo ngai nalengisaka kasi nakobanga te nazalaka na nzambe bandoki bayebi yango bayaka na butu bakutaka ngai bien pendeo Yesu kati na nga akomisa ngai nzambe ata banyama na samba bango mpe bayebi yango soki awaki na banguna nde bandade ata na bango bakomi disperse asalanga lisusu flamme de feu soki napeli banguna mal à l'aise esika na kati epesa melina bakomi komanda na komona Yesu bakakimisaka bapakati bakokapenge bakomi kobanga na makita na bango toyekocha bango na losambo na biso totouble bango na louange ya lelo moto etumbi bango tala basili mayele basili makasi tolongi bango na kombo na Yesu. Toute arme forgée contre moi sera nulle et sans effet. Parole du Seigneur. Je prie tout par celui qui est en moi. Pour les sorciers je suis un danger public. Je suis de la nature du Tout-Puissant. Ce n'est plus moi qui vis mais Jésus en moi. Oh yeah, me voilà venir, Shiloh d'Israël. Le chef de l'armée céleste, le rédempteur des nations. Il s'est levé, combattre à ma place. Sa
tata na cha mopanzi masiya ye wana aza koya siye leo maladi telema siye wana pauvreté stop po mokonzi Yesu blocage yo mokoto bloke yo stop telema banchona banchoses bosuka wana nchoseleri na bino sanze fe lokolelia na mokame na telemi na bwaki defi nani aleki oyanga nzambe kombo na ye le fe devora azikisa Sodome na Gomorre moto ekideuta lola etumba misala ya satana moto ekideuta lola ezikisa maladi na pauvreté moto ekideuta lola etumba soloka na coutume moto ekideuta lola etumba bandoki na banganga bakomi kobanga na kombo na Yesu bakangi bisaka batakati mangu bakomi tous mal à l'aise au nom de Jésus bino bandoki ya famille na bao ya quartier baja molili biliaki bino bikoki tentasuna makita na bino atotindi nde moto Alléluia. Il est Seigneur. Tous comme un seul homme. Come on. Jena ni mwalu ni mutu shabana wandiwe. Jena ni banza ni mutu shabana wandye. Ilongo na Yesu eto bange lokote. Tumbo la bombe. Souleve bombe. Allez, tombe la bombe. Yes, soulevez bombe. Il faut pas la zambe, c'est pela pour l'angeza yo. Moto qui te utalola, et tumba misala ya satana. Moto qui te utalola, et ziksa kindoki na coutume. Moto qui te utalola, et tumba maladie na pauvreté. Merci, tokoye ba komeka lisuku benga di yoyo soki akoyi kozwa biso. Ok, vous allez kozwa ndeko na biso toujours te. Je pense que vraiment désolé, tokoyi toujours kovanda 4-4 mesikate. Tu éviter pourquoi le téléphone est toujours occupé. Tu allez na numéro monsieur Souté Urbain Ndeko. Voilà, Ndeko azali ko amba toujours téléphone té. Tu allez ko kende ko eba ko clôturer information na biso oyo. Tika Nzambe aleka ko eba ko zana bino. Voilà, Ndeko na biso di yoyo azali ko amba toujours téléphone té. Information na biso et comme na suka mingi ya kosala ezali susté. Voilà ba vérité ba soboreki nango posa tozwa yango yo nkolo aleka koyeba kozala na biso. Oh là là, téléphone ya ndeko na biso ezali toujours occupé. Fallait kosilisa mai oyo na ndenge ya malamu mais ndeko na biso téléphone est toujours occupé. Tous en a deuxième numéro n'a été voilà. Anyway, donc voilà, tu peux suivre le mot, merci. Que Dieu vous bénisse, Minga Rebelli Souste, Wanazaki, rapport final, il y a Maïmatali, Nekolobiso, Eric Sulambi, Totika, Moulionae, Evan Akimia, Likamona Motote, la vie continue, que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup.